Bien-aimé, shalom, shalom, shalom. Il est 20 minutes, 2 minutes passées depuis qu'il était 20h. Donc, vous êtes en direct de Manchester Congolese TV. Vous êtes aussi sur Sentinel TV One. Et nous sommes en direct avec le messager Proverbe 3030 qui reçoit les pasteurs Alain Mwamba. L'émission sera en bilingue, lingala français. Shalom, pasteur. Shalom, Proverbe 3030. Bonjour. Qui m'a l'angolo en Zambé, c'est que ma cassi, comme tu as vu, le n'a pas quoi aller là. Week-end, il est très bien. Oui, oui, c'était très bien. Ma kambakito, les gars qui week-end passé, mais tu as coché à moi à Tenabino. Même précieux années na émission à niveau de Salaki, émission Ezalaki kitoko makasi nga na sepeli na yango makasi. Vous savez que monde alelo est un monde il a compétition, c'est-à-dire que ceux qui battent bazosala eloko bazaka mibale be misatu bakocha mwa mapeke belé, mais ceux qui battent bakomi ebele alors ekomi vraiment très intéressant parce que nous avons la possibilité à koleka et puis qu'on peut ce message n'enga na sepela mingi pour la télévision na biso ya sika oyo Proverbe 3030 azo gérer. Ok, merci mingi ko kamala yo ezali pona tala soki toza en live ezo leka très bien bato basepelaki mingi bato pe babengi ba encourageaki basepelaki na ba émission tozosala surtout oyo ezali community mata donc oyo ezali kamoko ezoleka pona ko aider communauté pona ko aider bandeko parce que toza na poto toza ba pasteur mais le to la ta casquette à qui pasteur te le to la ta ba casquette ya ba enseignant ya communauté quoi ba doyen le la ba leader ya opinion ba leader opinion ba ya ko éclaircir ba ya ko aider communauté na bango alors lelo oyo tozolobela sur community mata eza makambo oyo ezoleka na communauté mais bato ebele peut-être baza enseigné te bato ebele bayebi yango te eza rôle ya un pasteur parce que un pasteur ce n'est pas seulement celui qui attend le brebis le dimanche à l'église, mais un pasteur doit être opérationnel dans la communauté. Nous avons vu même Christ lui-même, il était rare à l'église, il partait rendre visite aux malades, il était dans sa communauté, il était bouillant, on le voyait partout. On les voyait partout, mais aujourd'hui, ça ne se fait pas, mais heureusement, nous sommes là. Bissot, Tony Tourbela, beaucoup plus sur l'intérêt, comment il y a un poteau s'intégrer. Vous voyez que pasteur na poto, tout ça na classe sociale, c'est le Oui. Le banantam, so muta tunyo, yo negoza na Manchester, negoza na poto classe sociale ni nozana. Bon, na koko peut-être. Que vous la vie na yo te, na boy vie na yo, mais na tunika question. Mais ba classe sociale est ébélée. Na vie en général, la classe sociale est ébélée. Nous avons les étudiants. Nous avons les chômeurs, nous avons les travailleurs, nous avons les pensionnés. Donc, la classe sociale est ébélée. Si on a un niveau de pension, tu ne travailles plus. Donc, nous avons la classe quelque part. Mais tu as des malades, tu as des classe sociale, la classe malade, exactement. L'État comment vous foutez. Voilà. Bango baza passif, bango travailler. Baza lokola baza un peu différent na bato baza pensionné, mais c'est une classe où ils ont reconnu azana na âge à pension il est malade, il est incapable de travailler, donc azana classe moko spécifique, très bien contrôlée, très bien connue par l'État. Respecté et puis protéger. Bazo protéger yo. Alors pasteur, est-ce que vous avez une assurance number? Parce que tous en Angleterre, assurance namba na ebité na ngambu na France bato bato bele balanda biso. Au fait nga bato na statistique ba balanda bato bele balanda number 1 is France. OK. Number 2 is Germany. Angleterre ya 3, 4e is Suisse, 5e is Congo. OK. Donc ngo ozolega awa bato France bele bazolanda, bato Germany et England est la 3e et puis Kinshasa par là dessus. OK. Na France na ba tebele, na pesi ba mbote, ba petit na mani, ba biandi, donc ba zebele, ba na quartier na biso ba na ozone. Peut-être que bolanda biso, merci beaucoup pour bolanda biso. Siko assurance number, est-ce que ba rôle assurance number?
Oui, oui. Assurance namba, na ba pays musu ba be en lokola balobaka nini balobaka numéro ya social. C'est-à-dire sécurité sociale, voilà. La sécurité sociale. Yeah. Donc c'est un moyen à contrôler le moyen à contrôler le donc ils ont identité unique kaka na yo namba na yo wana to pe numéro social na yo wana eza kaka na yo. Donc ezali façon moko bazo identifier moto na moto pour na permettre contrôle ya makambo ebele entre autres ba revenu na yo. Na ina bakisa muke ezali ko identifier yo na vie na yo au sala combien de fois. Na vie na yo au kotisa mbongo combien de fois. Parce que dans souka so oxy 65 ans, faut pas ça la ba calcul ba ba comme chômeur ba futa yo comme pensionné ba futo combien. Dans la vie na yo bando ozali na éviter au botama awa oya awa tout ça la catégorie ba tunsu ba botama awa ba musu ba ya tango yo koti na mboko ozumu kanda compter à zéro comme ko compter. Ça dit il faut contribuer et ba ben ngo contribution na yo parce que les gens ont contribué ba omona ke ba pesa ki yo mukanda pour ça utile nakato malobate na Angleterre bazala ko boya ko pesa ba congolais mikanda pour ba ba congolais ba fainéant wana ça statistique ça awa tout na mtu story parce que na nazara très cultivé donc la culture générale na makasi il attend trop donc na Angleterre ba nigérien ba ghanéen ba na 4-5 misala parfois ça na mukanda te mais congolais soka sana mukanda te il se casse en 4 pour ça pour fouta ndako to il faut ba pesier mukanda a commis la faiblesse na éviter nanya te ya ba monde ngwana que il faut tika ko sala au mona mutazana mukanda avant de na ya tota la TV avant de na ye akomo senga ba mbongo avant de suka na moyo sala ndeni tango yo tozana yo baninga yo sala ngana sala te bien sûr yo zo sala ba msu ba futa ba chaque semaine ba msu ba futa ba chaque mois revenu na yo na oyanga ekokalité ngana chômeur so yo za travailleur bien que nous avons la qualification par rapport à musala na classe atangi ce que salaire na yo leur yo touché ngo ba réalisation na yo au mona nga oyo na yo sala musala te na komi jalo na komi bo ko le bokle mbala moko azana mbongo akisi azana nkodia mais yo la mokaka na tongo ke musala ya lali oyo ka leur yo zo changer bilamba yo zo changer ba voiture o somi ndako na yo net mikolo bato ba ya poto ba ndi ozwa sika so ka somi ndako fatia na YouTube fatia na Facebook biso batoto umela la poto to sala biloko na te mais bato ba yesi ko ba na course so ka somi fatia fois la tsaka alizo créer ba zizani et pourtant oza na silence namba na yo ba pesa yo droit musala mais yo moko o se fatigué o lino musala te ça c'est vrai na bakisa muke ndenge lobi wana bato mususu azwi assurance namba na to pe numéro na ye social alingi kosala te ngai na ye na mboka oyo ane na nga eza entre parenthèses proverbe na kuti mutu asali déjà plus de 8 ans atikana kosala te azala mukanda azala biloko nyonso ngai na ye na kuti na 8 ans na ye wana ngai na ke koluka musala pe nazwi musala liboso na ye ye afandi na ye et tu sais les jeunes me dira quoi ah mais yo ekasi koyo ndendo lingo banda musala tout ça biso ko tofana biso tofana biso donc tozolia na biso tola na biso ah donc ye alobi alinga koso l'école na ye olala ka olia komela oza pressé bando travailler biso toza kuta ba 8 ans ngo to travailler biso na biso pe calme biso pe to lingo tinda pe mbongo na pays pe to tinda na biso mana bi mais ce garçon doit être malade ngana ina plus de 8000 km na ye na olia na lié après na lali mais comment na telemi na ebisio na bani na musala après musala na bandi ba étude après ba étude na ju ba diplôme na ngai na ju siko musala ya moi malamu nde na ye komona ye aye ko banda ko kende na collège na bi voilà ce garçon il est à peur de 10 ans de 10 ans il est kika bongo atangité à salité à côté si rien assurance et le komoroté mais c'est quelle vie c'est quoi bon quand bandoki menga na mona bandoki en personne mutazo miloka yemoko opportunité à mon avis mais aux autres sango donc ça la cara c'est difficile vraiment voilà il y a un kanenga na bakisa que
vraiment eza mawape passe mingi comment dans la communauté bat oyo ozui déjà mukanda mais ozola na opongi obone osala ofandi na okaka mais ça c'est très mabe ya kusakana te so ozui mukanda eza po obanda kosala obanda ko contribuer ozo contribuer pour nani oyebi ke pasteur mutu nyonso tu oyo azala na Angleterre nazoba masolo ya Angleterre parce que nao maîtriser en bien nga na poto na beta mingi masolo ya Angleterre ya Allemagne na France na Belgique na Hollande eza ba mboko oyo na vandi trop na yebi ba loi na mais awa na cas d'espèce tolo bela Angleterre toza na ba classe sociale na assurance namba na yo ezali soko salaka aucun hôpital ozobela na mutu asalaka te aza na social ou bien aza chômeur yo na ye ba traité bino nde monte est-ce que bien pour est-ce que ça so pour nini biso tutoza ba British biso tutoza na mikanda siko pona nini yo ba so traité ndenge mususu mais nga ba so traité nga ndenge mususu eza discrimination te non eza par rapport ya contribution na yo parce que mbongo tant yo zo travailler bazo kata yo à partir ya numéro social na yo ba taxe ba mbongo ba kata kawana ekendaka pe na NHS c'est-à-dire eza nani NHS ezali nani ministère na biso ya santé oui. Alors et ozo contribuer quand tu contribues comme ça on te respecte bazo respecter yo parce que ozo supporter mboka oui et puis bazo pes yo peso comme na problème bazo pe bazo supporter baza obligé ya ko aider posa partenaire na ba exactement mais ceux qui ont contribué, ils vont profiter de mon je vous dis, c'est impossible. Na kuta nisu na ser mobo juste étant na bandi musala, azaka ndeko na biso ya Afrique na autant na pays te mais aza congolais ya Congo na biso te. Alors c'est la vérité kaza congolaise mais on lui a dans des Congo-ci. On lui a congolais mais Congo na biso te c'est-à-dire aza Congo ngambo. Bon, bandeko mais ezaki très malheureux. Azo likati ka musala na kuti na musala. Azo likati ka musala. Pour quelle raison? La conseiller yoka. Oh non. D'ailleurs, Batu Oyo Bazo travailler te baza bien que biso. Par rapport à Nini, baza bien que biso. Parce que Bazo foute la bango naku, parce que papa ça va bloquer kolia, ngambongo tozo oyo après ceux qui ba kati biso lisusu, nazo mona tambonga malonga na otika na mote, ngana bango ekara teza penza te, nazo ngana tika na musala oyo, ngana tika bime mama. Soko tika musala oyo, est-ce que vous avez battu que un jour vous avez pension? Oh non, même bata pension peut ma foutre à bango. Mana lobi la mais oyebite que bata pension ba foutre à bango déforme. Même bata pension proverbe ba foutre à bango dé. Pensionné oya salité ada de foutre na ye. Pensionné oyo asala ba foutre ka epé ndenge mosusu. Donc komi kola la pongite il faut la muka. Il faut la muka. Mundele azazo batei. Okasiteke bao bao kende musala okuta bao na mboka na bango bakenda musala baza bazoba donc yo fandi yo lia kakaka o mela pola mais non donc il faut travailler au contribuer parce que contribution wana ezolanda yo partout na kopa ça bien exemple mususu aka na Bolton nazo tanga na Bolton jour moko na kie na cancel ya Bolton je ne sais plus c'était quoi. Ok, tu as eu un projet moko na université, il a fallu tout ça la plan de développement il y a Bolton parce que tout ça la civil engineering to komi kuna il fallait que kuta na bato ya département ya développement ya ville tant na fandi na ye komona ba maman de ba ya kawana maman moko aye anglais za peza te ayena lettre nini kaka ta ba remarquer na congolais approcher pa na ngana non papa nde naza boy baba mimisanga na ndako na tele mama libo munene et puis mama yo na zeni ba biso na ndako nde na ba ko biso ko na zeni te non ndenge za wana na bande ko futa te pona bande ko sala te alors ba tele ba lettre so pe na ibi ko tanga te do mande mwana tengele lettre tout ça bona boy oh ce qu'on a tous les boss siko o futa mbongo ndeni tala ebela mbongo za o te yebisa ba mwana na so banda ko wana nazo semino makambo ya vrai do ya kofuta na azo kokate mais azo kokate ngana esi mama ainga mitia su na problème ko tu yo mbongo ezu wapi na esi mama o mwana ngeza boy akaso bimisi mbongo siko tandi boy ba ko tekelo ndako na de
parce que tu as été incapable de payer l'argent. Et pourtant, ils ont un mbongo. Mbongo wana ozui wapi même na tribunal. Et ça le matin parce que awa po somba ndako wana il a fallu ozala futela ndako wana na mbongo ya yo moko. Mbongo l'État te. Soki bazo futela mbongo ya na mbongo ya l'État. Bazo futela ndako. Mukolo yo zui mbongo lingo somba. Ba bongo nyonso na l'État ba futela ko ba compter ngote puis ba compter le ko travail te mo somba. Exact. Alors, on a expliqué maman, maman, ce que ça dit boyer, au bébé ça m'a. Oh, tes papa n'a un bon, on a maman. Au moins, les Congolais, c'est des bébés ça m'a. Oui, tu n'as conseil, mais on a une idée. On a une idée, on a une péka ou appliqué. Or, ce qui ont appliqué et l'autre, d'abord, aux autres, il y a battu nyonso, il y a mboka na yo, au bazali, bazangi misala en danger. Parce que on comprend que ah battu oyo, bazaka na mbongo, mais nous opesa bango sumbo wa kolia na kobela. Po mundele alingi kopesa mtumbongo te soki ozana yango déjà. Ba tout na bava ba yango saving na ozana combien. Voilà, yamana ozomona tango ozoke na job center, bazo tout na yo saving na combien. Pe bazo tout na yo est-ce que na libanda ya mboka ozana ndaku moko, ozwaka mbongo moko boy. Pourquoi? Parce que on aide que celui qui n'a pas. Ouais. Mais soki ozana yango, tu n'as pas besoin de l'aide. C'est que comment est-ce que vous faites ndaku plus d'une année? Aux la capacité à refuter. Ce que tu as dit, tu as dit, tu as dit, c'est que vous avez dit. Pour la mondele, vous avez dit parce qu'il n'y a pas autre explication. Donc, il faut vraiment tous très attentif, très attention, et cultiver pour savoir comment vivre dans beaucoup de choses. Dans beaucoup de papa. Oui, ndeko nanga Moussa Nzambe, je crois bandeko bazolanda biso, bino bazolanda biso, bo aimer vidéo, bo liker yango, bo share yango, bo partager yango, bo s'abonner na YouTube na biso Great Manchester Congolese Community, pe bo s'abonner na YouTube na so vibale Sentinel TV 1. Awa na Manchester Congo TV tolobelaka kaka mateate, tolobelaka ba conseil, tolobelaka masolo a poto, tokoyamba awa na cadre culturel tokoyamba bana poto akala babeta bino masolo ndenge yalaki bon na casquette na nganga vana za la pasteur na ki yanki ganga film de tourner ba film na poto. Donc son a pété yo masolo na kondimate to kota poto na miri ya Berlin ba biso ba yebi Berlin te mais biso to vivant na 89 to mona ndenge miri ya Berlin zo koya do ba masolo wana bo la nanga ka nulle part ailleurs awa. Mais awa les autres sont de la community matter. Community matter ça makambo ya communauté eux sunga. Et ça important, très important aux à la classe sociale, il y a des travailleurs ou il y a des étudiants. Mais ça mabemi, ils ont désavantagé aux à la chômeur parce que malade, ils ont des circonstances dans la vie. Tu peux souhaiter te comme malade, mais si comme malade, ils ont l'inzambe te permettre en haut. Au la nzamba salo grâce au bika to okotika la bongo ti nzambe akobenga. Mais souci na so ali tango ba pesi yo mukanda banda ko kimambam yeba ki ozo kimambam contre venir na yo. Il faut comme ça mukanda na itile mukomsu na banda na mona mutuma benga abi pasta na zu mukanda na weba te mukanda basala na papa biso ba benga biso et puis on benga ba 2h du matin ça dit azakia ba eboki na sala ponye zo yate na sala ni na mukanda abenga ngapse olobi nini ote na ina tunala pasta ngala yaki yo uzamo na poto akala opesa nga mwa idée mukanda basala na muni ngapse mukanda za vie ndenge wana ba pesi yo olukaka bozwi na poto olukaka bozwi na vie. Parce que je vite. Si aussi longtemps que nous avons papier, au nous qui n'avons salati, au commissaire on a valeur et comme ça flair et comme flair. Donc le col a papier sur Mukanda et le caliboso Luka Musala parce que to longwa ka Afrique to ya awa pona Luka ko Luka woni Musala libanga na Kinshasa to wabeta na beta kayu parce que na Kinshasa to solo la kangala na ninga musu to kola na bango. Bazana ba plus de 55 ans batikana na kosala te na vie atikana kosala te na vie pour ça paraissait te pour musala ezate opportunité ezate akoluka musala wapi mon frère mais yo ye na mboka oyo musala eza na journal musala eza na simandako musala ba ko musala ezo lukayo
yo le loyer olala ba pongi otala ka TV Vraiment. TV à mondele au peu anglais ozo maîtriser te otala ka nini otala ka théâtre. Or ezali très avantageux na yo sozo ke na musala parce que ata obélité soko obéli ba opeso ba soin ya meilleur na vie ba rememo partout dans l'hôpital à cher pour ba sauver vie na yo. À part wana soko 65 ans ba ko futo monga kitoko ya retraite pour mériter ndenge salaki. Par contre soko zaki chômeur assurance na banone ti ya ba master belé eza 000 ba no kosaka yo na monga muke tellement yo salate so ba peso moins 200 moins 600 moins 400 livres moi le ngini ok okoka kozwa mingi na yote pasteur place wana ngo batsani na likambo na uteba ngai na paraphraser yo na likambo ya opportunité ya musala. Ouais. Vraiment ngai ta na komi na Afrique du Sud na kutani na ndeko moko congolaise PKK azo esanga le pasteur, donc c'est pour la première fois dans ma vie na zui penza ke musala yango et azalaki na 45 ans pasteur, vous vous imaginez. Donc banda afandi na Congo afandi aluka musala atanga classe aleka na IEC matikala kozwa musala te aye kozwa musala na Afrique du Sud abandi ko travailler. Donc tolingi seulement to loba na yo ke il y a batu mususu et puis tant azo expliquer ngane ngwana c'était un sujet de joie abina za penza na musala parce que banda travailler place mo na société il y a ba network MTN na Afrique du Sud. Donc ezalaki société top kuna net ba Vodacom na Congo. On a évité ce Vodacom c'est kita ou quoi. Maintenant c'est ozalaki Vodacom les zalaki na top na ba réseau nyos. Donc au travailler kuna, elle était très contente que azu musala. Parce que yo oyoza a on a katamboka o esika misala eza el nyonso ezo benda bato ezo luka bato. Pourquoi ne pas travailler? Pourquoi ne pas travailler? Et puis awa ce qui est bien eza nini, mutu nyonso na degré nyonso o ya connaissance o ya zanango, il peut travailler. Soki otanga te eza na misala oyo okosala. Et puis tant ozosala musala wana lelo na linga mboka o ezali ke ba ko respecter yo na musala na yo. Parce que na ka tuma lobate ba anglais ba loba we learn by mistake. Na vivre en haut. Na ki osala musala na osala place na osala eza ba musala picking na ordinateur. C'est-à-dire ozana scan ozo scanner zo la so place location place loko ya li. Donc ça m'a pris 3 mois bazaki patient nzamba ali boso na sala na eloko wana te mais ba yesi ma faut sala ngo ozo comprendre donc ils m'ont entraîné ils ont été patients na berre ba yeke na sala berre mais bange ba ba tozo apprendre na ko sala la berre alors bino ba kongole ba la muta sali erreur beaucoup mo sekai mais na mboko biso to yali ba lobi we learn by mistake sans ko yekola ko sala erreur ko yebate. Tout le monde a ça l'erreur. Donc, il y a patient, si on a commis qu'on traîne battre nous. On se comprend. Mais bango, en tout cas, on a il y a aussi oh bah les gars tellement belé, bah azo ça no do that you will do it. Donc azo encourage na tika ko mona mukolo moko te manager nanga asekama ou bien silika. Donc avec très patient nanga bere nyo surtout ngona na lekisi lobi balakisa nanga na zongi mais aza patient ona azo lekisa ti ayeko yebisanga bingo moni siko oyebisiko. Donc toza na mboka moko oyo batu baza patient batu bazo ko tindika mutu po abonga atindika mutu na bien koza la médiocrité ko tambola omoni na poto biso batu to ya poto kala toza na idéologie mo pas de contact na n'importe qui kosolo na n'importe qui te pona ni parce que za na batu mususu mutu ya basse classe soko sangali na ye au moins moi ça beaucoup mo discuter ba deux livres. Imagine tu as passé une chose à bouiller, na niveau na so et c'est maintenant mato ko wele la 100 livres. Mais za na batu mususu ba bunda ko la deux livres. Parfois, on a peut essayer de échanger et ça dit 3 livres. Il faut que échange. Donc, à ça, on a niveau pour discuter 3 livres. Alors, attendez-moi, donc, il faut travailler, côtoyer le bateau. On a la vie, on a apprendre. On a apprendre pas là-bas. C'est ça. Ce qui n'a commis un millier, on a coûté bateau. À un niveau, je quitte. C'est comme ça que je suis.
na yaka ou boleki na niveau na apprendre ou toza niveau moko mais soki na ye na kuti bino niveau na bino eza terre na meki ko aider bino bo comprendre na tiki bino parce que mutu aza na se ako bendo na se imagine toi toko vanda boye na niveau biso to komi lelo biso batata nde to komi boye to vandi ale to komo disité na longo kuna na robeta yo est-ce que on normal alors mutu aza na niveau na ba koyesa to na robeta yo to kobunda na leki yo pour les camoufles, il faut la compétition. Les autres, tout ça, pour que pasteur Mwamba Alain, un bon bébé pour les passer Salomon, il faut juger mon quoi ça là. Attends, bien pasteur, attends, revenir là yo, si m'a pas proclamé. Mais les gens n'ont occasion de rien. Beaucoup de gens n'ont pas de Alekio. Donc, na Alekio pour nani, Alekio pour amoni que peut-être il y a télé. Yo za mundu do ya Alekio. On se comprend. Alekio parfois pour amoni a outo somba pantalon sika. Yo amoni ona outi tenir ça. Donc azo jijo ka bongo tout simplement parce que les a milliers mo kamabe. Or na mboka oyo oyebi batebele ba indi partenaire. Ngana yamba batebele ya immigration na ida batna mangunda to etu na consultant na maison na zo ya communauté où ils a avocat. Makamutu ya ba congolais parce que na problème moko ya ba congolais ba ki na munda kuna na ki na ida ba baso mikanda avocat na za pakistanais ça va mister songo I wanna call you anytime I have problem with Congolese problem Congo politique. Donc chaque fois que a un problème politique à Congo ba benga na consultant na bango. OK. Mutu moko a un problème na ba refoulé na lukeli bango rapport mapping. Na tie na mesa na bi yebisa ba mutu wana ko zonga na mboka te tama ka moleka na mboka na bango eza documenté na ba na ONI tala rapport mutu wana zo mukana. OK. Oyo avocat benga lubi yo a ndenge nini obibisi kamunga bi si akozonga te tala rapport mapping de Jésus. Donc il faut ça un niveau baninga oyo ou ozo apprendre ou boza niveau moko parce que ceux qui bozo apprendre ceux qui ont niveau moko te beaucoup na ba keren mo ka passes na tango ba misusu oyo nde toza boye net awa après émission ngano to beta masolo mbo masolo na so mbo nini to kosala makambo rambo mo ba misusu ba kutali batanga ba kombo batu so ba kutali ba lobela makambo banda ba batu mais bazana eloko zo tinga ba progresser te c'est ça ozo bona batande wana au conseil no pesa wana en tout cas vaut mieux nazalanga moko ke na vivre na forme ya batwana parce que baza vraiment aimant mais aimant oyo ezo tindika ezo benda yo na se ole poussa o liboso ozo zonga na se batandenge wana moi je pense que option ya proverbe eza option ya malamu ya okangela bango porte bon opesa bango mbote mais kofanda na masolo na bango te au demeurer na bango te bonjour mbote esili parce que toza binemité mais tout simplement vision ya bino bozomona ka juste na zolo na bino alors eza difficile donc wana vraiment bosala ngai nga nazo avancer parce que nde prophète alobaki ata wana course wana eza mpona préparer ba retraite na biso donc eza très très important ozala bat oyo bako push yo liboso eloko prophète balobi nalobaki yango leo na classe ba étudiant au fait pasteur Alain aza professeur à na Manchester na collège les lots ba étudiant donc toza fier na communauté congolaise toza na ba professeur asa ye moko te toza na ba ndeko ebele o batangi ya basilisi bazo pesa cours ba tang sa bana mindele na banda ko partager expérience na ngana ba étudiant ezalika na cadre ya ko encourager bango ba o baza un peu faible parce que ba to sala ba mock test to bien rango et da ba test avant test ya monene alors bamso ba échoué qui alors bazaki très découragé alors na banda ko motiver bango na motivation na bango na esi bango bobi mo ninga lelo bomo na ngani naza makasi na mathématique ni na otang c'est non mathématique mais lobinga na zaka pe makasi te na zaka pe faible mais na sala ki effort pour avancer siko pour na rejoindre les cambo proverbe lobi na esi bango boy na bitanga na bani université na Afrique na Congo nazaki na kati ya classe na biso tozaki na ba garçon moko bazalaki très mayele ozomona penza mayele ndele zokoya alors totangi ko moko ya analyse linéaire pendant 3 mois na comprendre l'autre alors prof a annoncé interro dans 2 semaines na yebisi bango boyebelo ninga na sali pona zwa parce que na sali 3 mois na regretter kutu nini tindenga na yebisa batu ke na bani université parce que awa na omona ke na échoué. Alors, et là, on a ça, on a beaucoup de courage, on a approché ma garçon.
garçon na moko azaki ya bandundu moko ya Équateur na approché bango bandeko allez na bandi ko travailler na bango pendant 2 semaines. To travailler pendant 2 semaines na 2 semaines on a donc chaque boutou le quoi qui interné na zo kangama na bango to travailler boutou tant 2 semaines ko ki to sala interro na zo 11 sur 20 na kamwanga moko na ndimate. Alors na kangama na ba garçon wana elo na lo beza boye na kangama na ba garçon wana ane wana mobimba. Tant ane wana esili na senti que niveau mati na boaki bango. Tant on a ici ben étudiant que na boaki si bango ba te ba bi ozama benga na bi mais non na na besoin okende ka likolo bato wana na komona siko au niveau na bango etika na mona se parce que na les gars na difficulté moko ya analyse wana. Alors siko après ça na boaki bango ozomona. Donc na lo babo na lo ba tout simplement na si bande ko ba étudiant lelo na bi vie ezali kolunga ko catch ko kanga ou eza plus avancé. C'est-à-dire ceux qui yo ozolanda batu oyo baza dans niveau ya C otika niveau ya C. Il faut toujours obanda kotala bato baza likolo. Même na bamate yanga na lobakango. Au moins na bata Facebook azoluka akene luka yaya na ye moko boye oyo afandaka bolibisa ngai na mabulu wana ya kote kuna bwe ngana binga luka ba ami lokola ba Obama na luka ba ami yo zo luka ba ami moko boye basala kate bafana na ba non c'est moi bikole ko ozu ya so ngai ba benga na classe fo yede ngai mais comment ozomona donc ngai na luka ka ba o balekinga ndeka popo ba lobi eza na Facebook ba ami so na tali bo senga ba demande na otala na mona o aza mwa likolo o aza na mwa niveau o aza na mwa na so mona ki mwa raisonnement ezali c'est bon mais so que zaka ndengwana en tout cas na kozwa ami pourquoi ozomona donc tala likolo viser grand vision est toujours likolo. Donc bandeko boucho na pasteur Alain na utako lobaki aza un professeur na collège à Manchester aza moko ya bénédiction na communauté so za na problème mathématique na bana aida rapé bobengani ozame za pe ba bilo mususu yo ba Nigérien bazo sala ngo ba Ghanais bazo sala ngo na communauté na mo ba aida bana na bango mais biso pa na biso communauté donc ezaka soki muto akufi nde ba basangani soki bana ba problème ba to mona na raté soki problème sous bato bamona na raté pourtant communauté na ila kabana na maths na ila kabana na maths soki ozana mona na difficulté ya maths parce que ça peut numéro parfois tu éviter mutu so ko zana ba kin na maths ya ko landa numéro na nga nazo chana code bala moko 00 44 74 24 63 91 65 na ko bandela ngo na longoli code 074 24 63 91 65. Donc numéro ya mwana soko bengi nyonso en tout cas naza na souci wana ya ko aider bana biso pourquoi tant na kenda na otangisa soki nazo mona bolimbisa ngai mutu mwindo azo kokate na kati ya classe na yo kala motema pasi pona mona ka esika to uti donc pona ngai donc na sungaka ezala bani